En place, bro, repos sur place. Musique, garde à vous. En place, pause. Gardez-vous pour le salut. Salut. Pungi anditusu kwa tata Lwengis. Main fixe. Batata iba mama kiamboto kietu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Tolandi matei na biso na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli makasi. Ndenge tolobeli yango ete mateyi oyo bauti kopesa biso na ntongo ya lelo etali kaka elonga ya mama Mwilu. Yambo mama Mwilu atika biso na le 27 avril wana 1959, mama Mwilu atindaka mabondeli. Tango wana epoque coloniale. Mundele afandi nanu awa na Nkamba, nanu akeyi te, azali nanu. Mais mama Mwilu apesaka autorisation na bandimi oyo bazalaka tango wana, ba tata na ba mama bamata na Nkamba, bakota beko na mabondeli. Ya solo esalamaka ndenge wana, mundele aza na kati ya Nkamba. Yambo esalama ndenge wana, ba papa babandaki kopesa biso masolo ete mundele afandi awa na kati na Nkamba. Mama Mwilu na ba papa, papa Mfuma Mbanza na papa Mfuma Longo na Ngombe Kinsuka. Wana papa Kisolokele en relégation na Boma. Soki mundele amoni kaka likambo oyo ekamwisi ye, il faut abengisa mama Mwilu na bamvwala mibale bamata na Nkamba batala likambo wana euti wapi. Ndakisa Mokolo mosusu, ndenge ba papa bazo koyebisa biso, mvula makasi na butu. Na mvula makasi wana, mundele na mwasi na ye balali na ba policiers. Batala mutu moko akoti awa na kati na Nkamba na kolema na ye, ba policiers bazali, mutu wana akoti na kati ya mundele, akoti na bureau ya mundele, azwi dactylo na tango wana, dactylo asali musala na dactylo, kobeta dactylo butu mobimba. Kuna mundele na mwasi na ye mwa ye balamuka, bana hôtel, ba policiers baza wapi? Ndenge nini mutu yango akoteli awa? Mwa ye eza te, baza kolenga kaka. Ba policiers bazoyeba te mutu yango akoteli wapi? Baza kobeta bangozi na bango libanda wana. Tongo etani na ba cinq heures trente wana, mutu wana abimi na lampe Coleman na ye, akei. Mundele balamuki, tuni ba policiers, nani azalaki awa? Toyebi te nani. Ah, batala makolo liboso ya ndako. Ah, bokende kozwa mwilu na bana na ye. Bakoki kozwa mama mwilu na bana na ye, bamati awa na Nkamba. Wana bango moko bazofanda na Ngombe Kinsuka. Baye mwilu na mutu asali metala makambo te ebonaka na butu. Nani mutu ayaki awa? Ah, biso toyaki awa te, toyaki awa. Ba makolo yango wana, moto yango ba trace yango wana. Botia makolo, mama mwilu atie makolo ekokani te. Papa Mfumu Alonga atie makolo ekokani te. Papa Mfumu Mbanza atia boye ekokani. Ah, ye moto azalaki awa. Basoda ale bobeta ye fimbo. Mama Mwilu azotala, Papa Mfumu Alonga azotala. Babeti fimbo, Mama Mwilu na ba papa bazongi. Basali ata likambo moko te. Ah, kolala kolamuka mokolo mosusu, bato nyonso bazalaki na habitude oya koteka mwa maki, maki na basoso na biso oyo ya bamboka, mwa tomate oya koteka na mundele. Mokolo wana Papa Mfumu Alongo azwi mwa tomate aye koteka na mundele. Sikoyo mama nde munda kosomba, madame akei atali elongi oyo mwana Kimbangu, atuni ye talo. Tango atuni ye talo, Papa Mfumu Alongo alobi, talo mingi mingi boye, ale Papa Mfumu Alongo babwakileka mwa mboka, atikali kotoka ye wana akimi na ye. Papa Mfumu Alongo ake koloba, ata mama ata mwa mbongo, fanda kaka, kitisa motema. Kolala kolamuka mokolo mosusu, bamoni kaka ndenge bamonaka mokolo wana. Babengisi sikoyo mama Mwilu na Papa Mfumu Mbanza na Papa Mfumu Alongo. Bamati awa na Nkamba. Makambo emonani boye, so ezala kaka yo Mwilu, batala yo Mwilu moto azalaki awa. Madame na kanda wana na butu balalaka pongi ya malamu te, ale mbata na mama Mwilu na zolo, bala moko makila ya zolo ya mama Mwilu etangi. Ah, Papa Mfumu Alongo, Papa Liangenda, ai, atomboki. Ah, na signé yango. Kotomboka tomboka kiwana, mwana français mundela, oh, mwana no ya moke oyo mais alingi kosala likambo. Bala moko mama Mwilu apekisi. Babeko esalamaka. Tango babeko esalamaka, ba mindele baye ko comprendre eke bato oyo bamati na Nkamba bazali kobondela. Ah, batuni ba policier, mais bato oyo baza kobondela, bozomona bango te. Ba policier bakoti na bazamba awa nyonso, tomoni bango te. Mais tango bakozonga kaka boye, bayoka ba nzembo eza kotoka, babondeli. Yango tozala makasi na mabondeli, yango nde ekolongisa biso. Nsima ya babeko wana nde sikoyo ale mama Mwilu aye kosenga na papa Mfumu wa Mbanza akende kotokela ye mai ya Nkamba mpo ye atokola. Ba protocole bazalaki wana bazwi katini oyo ezalaki na maboko ya papa Mfumu wa Mbanza mpo ye baya kotoka mai. Papa Mfumu wa Mbanza alobi eh, eh, mama atindi ngai, donc ngai moko il faut nakende kotoka naya kopesa ye mpo ete asokola. Papa Mfumu wa Mbanza atoki mai, aye mama Mwilu asokeli. Ntango asokoli sika asengi biloko ya kolia ale, asilisi ayebisi papa Mfumu Mbanza, Kiangani, eske bapaya nyonso oyo bale? Papa alobi bale, abi un un, bimisa biloko bapaya bale. Ntango bapaya babandi kolia kolia, ah, kolia wana ale sikoyo papa Mfumu Mbanza aye kopesa rapport, mama bato nyonso bale. Ah, reserve stratégique, donc biloko ya kolia na ntango wana ekokaki kozanga te. Bangombe ezalaka bamakayabu oyo ya lelo te, makayabu wana misuni ya malamu malamu wana ole yango, donc mposa ya kotika kutu eza te. Nsima mama alobi ete bon, sikoyo bato eloko lokola nyonso lokola bale, tika ete nalala moke. Bamosusu balobi ah, tika ete alala, te tozomonela mama boye, ah, alala te, abi alala. Ntango mpe alali kaka, ai bayoka bamama kuna baleli, eh, eh. Mama, papa Mfumu Mbanza ye eh, eh. Mama alobaki tolela te, pamba te tozalaki deja prepare na mabondeli. Mama asalisi biso babeko makambo nyonso, donc tolela te, tobeta minduki te ndenge banda kozala kala ekete ifo babeta minduki po ete oyo baza mosika bakoka koyoka. Mpo na ntango wana ezalaka liwa, ezalaka rare po ye moto akufa vraiment elaka mpenza pasi. Mais banda kopesa na baconsigne na bamboka eke mutu boye azobela makasi, bato baza ya kotala ye, bazowuta mboka mboka baza ya kotala. Donc signe kaka soki boyoki kaka munduki eleli pu, ah, mutu wana bazalaki kobela asi atiki biso. Kasi mama Mwilu alobi ete mabondeli kaka na koyemba, bato balela te, minduki mpe ebeta te. Yango lelo oyo lobi mokolo monene ezali elonga ya mama Mwilu. Position wana apesaka biso na 1959 na le 27 avril, yango kaka position nini wana? Mabondeli nde elonga nde yango wana. Yango tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani azali nde kotinda biso ya liboso. Nsima ya liwa na ye, mama Mwilu aye kobakisa ete mosala ya tata na bino boboma te. Mosala ya tata na biso esala nini te? Ekufa te. Matei oyo mama Mwilu atiaki kotika avant atika, oyo ezali papa Mfuma Mbanza moto asalaka présent, ayebisi ekiangani mosala ya tata na kisolokele na Diangienda ekufa te. Wana bamama bango nyonso misato, mama Nsalulu, mama Kiwa Sisulwa, mama Mvete, bazalaki deja bien préparé epai ya mama Mwilu po yambo le 27 avril wana na le 12 avril 1959 wana. Na remise ya ba carte, sauf papa Kulutu mutu azalaka empeche na suite ya musala kuna na Boma, kasi mama Nsalulu azalaka, mama Kiwasisulu azalaka, mama Mvete pe azalaka. Na le 12 wana bazalaka na bango awa, bazalaka dejà bien prepare na mama Mwilu ndenge nini bakozalela. Ba mama ya lelo tosalaka ndenge wana? Ba mama oye, ntango ozali nganga Nzambe, eske ntango oza komona ndenge wana tobongisaka? Soki tobongisaka te, tozala mayele na esika wana, eh? Tozala mayele na esika koteya bana, koteya bana sikoyo eyebanaka ngonga te. Ntango liwa ekoyaka, eyebanaka ngonga te. Ah, elakisi ete ntango tozali nanu bomoi, ezala batata, ezala bamama, koteya bana mikolo nyonso. Eza boye te, eh? Eh, biso mpe bana toyokaka. Biso tozali mingi ba Africain, biso ba Africain tolandaka mateyi ya baboti. Donc na esika wana tozwi kaka exemple na mateyi kasi makasi oyo tokoki kozwa na ntongo ya lelo na kati ya ndako ya Nzambe, oyo ezali koloba ete preparation ya fete na biso ya lobi ya elonga ya mama Mwilu. Mabondeli makasi ya solo, tomati ebele na batata na bamama oyo toye na fete ya mama Mwilu, tomati ebele mpenza. Kozwa papa ete ozwa papa ayoka nga na masolo, tozali ebele, tokokokana te. Wana nde tokobebisa mpe ngonga oyo ya Tata Molimo Santu oyo akoki koasiste biso na bafete na biso. Soki moko moko ke aya kofandisa akokotela papa, topesa masolo moko moko. Eske na bonzoto ekokokana na molimo? Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, asi amoni ndenge tokoteli moko na moko mpe aza koyeba bisengeli na biso. Yango tokopesaka nzela na milulu makasi boye. Ozwi papa te, ozwi biso te, kende na mausolee, bondela kondima na yo. Yango nde ekopesa reponse ya bonzambe ndenge ba problème oyo toza na yango. Bondela na mausolee, kende kosokola na mayi ya nkamba na kondima nyonso. Tata Nzambe akopesa yo eyano ya malamu na problème oyo oza na yango, ezala ya malade, ezala ya molimo, mosala, mabota, maso na mabondeli. Toyokani, hein? Na misala solo lelo ezali mokolo ya suka oyo ezali ete lobi fete na biso. Misala ya mike mike ezangi te oyo ya kobongisa bisika tokoyambela bapaya. Mboka ezala petwa mingi, tozala mingi biso bamama na kosokola Yelusalemi. Kuna na service du jeune bakombo ezali ebele, oke kuna bapesi yo kombo, tobongisa Yelusalemi ti na ba camp, propriete ezala ezala petwa. Botongi pe komema libanga tozangisa te. Bwa bwingi tukokele mulingala kanti mambo tusikilisi tukalakaka ngolo muna bisambo muna ntango ina muna mvuna wavunda mama Mwilu kolo katusisilie toko mama Mwilu walomba bisambu kwa minkuikizi muna ntango ina mama Mwilu akala kuna ngombe kinsuka yeba mvwala. Papa Mfumua Mbanza ye Papa Mfumua Nlongo. Kadi Papa Mfumua Papa Kulutu akikangama na nzila mosi ye Tata Simon Kimbangu yandi wenda vwanda bwa bwingi kuna boma. Buna mama mwilu muna mvuna bukamonavo bilumbu byandi bifina mane walomba kwa minkhwikizi yakala muna nthangu yina bakala ngolo muna bisambu bakota bibeko kanele vo muna nthangu yina mundele wakala mumukansi mama mwilu wasonga lendo kyani kya kinzambi walomba kwa minkhwikizi batomboka mu Yerusalemi pasivo basala bibeko beko kya salama mindele bawa bantu bayimbidingi yesambila buna batuba masoda pasivo bakuma bantu bana babakanga kansi kabamonekako mundele wamonavo njo bamamwilu kaka ye mvwala papa dialungana ye papa diangenda basidingi mambu mana babaranga mama mingi zuba kansi jambu dina kadiasela ndakana kumkuma kyanki sambu idina kinzi wa unene una yetu mulumu kyambazi tukala ngolo muna bisambu twakala ngolo muna bisalu pasivo twanunga tumwini vo babingi tutombokele munkamba mukuma kya feti ya mama mwilu twasavo beto baonsono twamona papa twasonga nsatu zetu sidakala dya mpasi dinatuwani ni nzila buwena nsatu ya mona papa kumbakidiko wenda kuna kinlongo sambila wenda kuna mazama nkamba ndayebela muna minukyako nzambi sikakuvangila mana mavwide mfuno tuwizane pwana kusukisa tongo ya lelo tozali na ntsinsani batata na bamama majuti wana pardon ntsinsani wana pwana bosombi majuti mais si toyokanaki na papa demande eza ya makasi toza na courant ya leta kasi na periode ya mvula soki mvula ebeti makasi na bakake courant ezosalaka manœuvre yango ezosengaka secours ya mazutu bamoteur mingi ezozwa pane mpo na nini mazutu oyo ya kolokota mosusu esangana na bazelo mosusu batia mafuta ebele na kati yango bamoteur eza kokufa yango esengeli eke bazokopesa biso assurance eke tosomba kaka mazutu oyo ya station oyo tokozala na yango sur po ete bamoteur na biso ewumela yango ntongo ya lelo tokotala soki bamame soki batata bakopesa majuti ebele tokende kosomba na mbanza ngungu po oyo tosombaki la fois passée esi esili tozo kosombaka difi na valeur ya 3000 dollars bamama oye ekomonana na ntongo oyo kasi boyebaka ke te boza na baniongo epai ya batata oyo batata si bazwi combien de jours déjà bozwi na mois d'avril eh! batata oye tozali bino nde bokopesa 3000 dollars ah! Bon, nayebi ke bozwi sanza mobimba, kasi lelo mokolo nini? Vendredi ya banani? Bamama oye, ata lelo bolongola biso mai ya miso, bo bazwi sanza mobimba, toza mpe ebele. Tomeka bamama oye, tomeka. Baza na hésitation. Bokobotola bamama. Bon. Na ntongo ya lelo tosilisi boye nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Pour le salut, salut. Main fixe. Abaki oye! Oye! Tozali? Oyo aza pembeni boyebi ye? Ah! Boyebi ye? Ye nani? Mama na biso moko bingambe misato mama mwilu. Batata oye! Bamama oye! Nabanza biso nyonso tozali kolanda motuna. Papa atuni epai ya bamama soki oyo azali pembeni na ye toyebi ye. Papa atuni lisusu epai ya batata soki oyo azali pembeni na ye toyebi ye. Mama Mwilu yambo akufa, bazalaki bango mibale awa na kati ya Mbanza. Banani? Mama Mwilu na mwana na ye Papa Mfumu wa Mbanza. Sikoyo lelo tozo kokokisa 65 ans ya elonga ya Mama Mwilu. Baoyo bazali liboso na biso banani? Kimbanguisme ye! Ekokani. I chance kaka biso. Merci. Bon. Ye moko kola mosala azoya. Bobebi na bino. Bamama! Bilombe! Otumoli bamama! Otumoli tata Molimo Santu! Lelo nde eyekoya eyi Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Tata Mwanda Velela oye! Lelo vendredi ya lelo eza ya ndenge mosusu. Mokili bozolanda kamba Yelusalemi mboka ya bisengo. Nzambe Tata avandi, Nkolo Yesu Kristo avandi, e Tata Molimo Santu avandi, mokambi ya mokili mobimba. Voilà. Eh bien, batata bamama nanga boy bana baototola kesali yango na bolokola kiki vendredi ya unu vendredi ya pilankaka vendredi ya mbilakaka pilakaka tiyantikidiki mpe pilakaka situfokolela mulokola kitumuni présence ya limosi tata mfuma longo tata mwanda Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Unzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela kadya ngitukuluko enkunga betu kibeni twayimbilingiwo ngatuvo tuyimbilangawo taletinza bonso buyekina moketomona tumuinimo samba kaka yelomba kwa nzambi eto pevya nlongo kavunangako tata mwanda velela bongela meso tulombele kwa sedi yetu tata mwanda velela watutelamana beto bana bakutokufana kyambote. Bika tokubikeno moko twavana tata nzambi kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutofuanda. Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela kwa kulaka tukili. Wizi kutubuani betobana. Sedieto tata mwanda velela. Tukulombele wa bakafulu wasikilikisa bana bako. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Eunwe! Embazie! Bilungu bya kulwe! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Tsai voka tsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, bomoni nga nabimi. Ndenge toyokaka na biso, toyebi ke Papa Mbenza akozala, ya Marie mpe akozala. Ezalaki te ke nabima kaka, non. Programme makambo nyonso si basali yango. Soki nabimi, namemi sango. Naloba bien naloba te? Naloba naloba te? Avant naloba pardon, mama niçoise na ba mama ndenge bozali wana na ba mama tout baboya na kati, bongo nde nakoloba. Ba mama Europe bolanda bango oyo balobi. Ba mama ya Europe bo biso pe awa Europe ezali ba oyo bawuti na Mputu. Kasi biso pe tozalaka na Mputu na biso awa. Ba mama ye! Kimbanguisme ye! Mama Mwilu Kiawanga ye! Ah, ah fete oyo ya ba mama le 27 namoni ke likambo mama alobaki na papa Kimbangu ke na kopesa maboko. Bongo be bongo te. Bongo papa. Yango tomoni fete eza makasi eh? Efungoli makambo ebele. Ngai kutu nakoloba te kasi nakobimisa kaka likambo moko oyo etikali bango moko bakoloba. Ezali boye. Bato ya bamama ekomi na Mwanda. Bosepeli mpe bosepeli te. Merci. Ah, comme ça bango bato ba basali likambo wana oyo bauti poto bazali wana bango moko baloba Po ezalaki na ya kokangama na Gabon, basali tout ekomi na Muanda. Loba nanu. Merci papa na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu ya yambo nzambe na biso topesi merci. Na bolingo mpe mawa monene oyo ezalaka na bino kati na biso bato na se na ntango. Ya solo papa, bosengaki biso bato mibu eleki. Likambo ya bato ememi biso makambo ebele ya mabe. Pamba te moyini Satana akotikaka esika bana Nzambe bakozalaka te. Bateau ya solo ba mama bazalaki kala equipe ya kala basombaki bateau mais bateau ezwaki mikakatano ebele ebungi trois fois na large ya Nigeria baluki bateau ba retrouver bateau baye kotika bateau kuna na Limbe na Cameroun banda sanza ya septembre papa bateau efandaki na Cameroun. Esengelaki tosala ba negociations mpo ete toyeba ndenge nini toko retrouver bateau mpe bateau ekoma awa. Yango wana Nzambe na biso, yambo tosengi bolimbisi Papa. Limbisa biso pamba te mikakatano oyo tokutani na yango toyebi ke toza bato ya mabe. Tango bateau efandi na Cameroun banda sanza ya septembre, Biso tolobi te bateau papa asengi esengeli bateau ekoma. Yango wana biso tokendeki na France, ngai nakendeki na France na maman presidente ya France, maman Godelive, presidente nationale ya France, tobandaki ba demarches papa. Tango tobandi ba demarches, toke na Hollande. Mbala ya liboso toke kokutana na mundele. oyo azali capitaine ya masuwa oyo atikaki masuwa kuna na Cameroun. Tozwi masolo na ye. Ayebisi biso oui ya solo bateau eza na Cameroun mais kasi makambo ya mbongo. Tobongisi tolobi papa talela biso ba mama tozali ba mvuama ya papa. Tata na biso azangi eloko moko te. Lokola ye asengaki ekoma, nionso oza nango posa komisa bateau okozua. To signer ba contrat alobi na biso mbon asengi biso montant topesi première partie tokendeki na ba mama ya Belgique tokutani na ba mama ya Hollande na biso ba mama ya France tosali première partie topesi ye delai encore dans une semaine c'était le 12 avril tolobi le 12 avril oyo mama Mula akabolaki ba carte likambo ya bateau oyo il faut esila papa tozalaki na elikya wana Effectivement le 12 avril biso lisusu tolongwe France na mama presidente nationale ya France toke lisusu na Hollande tokutana na mundele tobi papa toyi kokokisa makambo oyo osengaki biso makambo oyo osengaki yango oyo tokokisi sikoyo olobi nini alobi wi ya solo nakomema bato biso tolobi tokopesa yo delai bato il faut ekoma le 27 avril Soki eleki le 27 avril tokoyokana te. Abi ba maman bobanga te ngai nakokomisa bino bateau le 27 avril. Yango wana tata molimo santu banda mokolo ya dimanche tango ye a demarrer na bateau kuna na Cameroun tobengaki bino toyebisi bino ye wana akoti na masuwa abandi konana mpo ete akoma na Muanda. Papa bino moko botambusa bateau wana ekoma. Mpo ete biso, bino bosepela, biso tozwa mapamboli. Ya solo, papa, tokumisi bino, totondi bino. Bosungi bateau, ça fait une heure du temps oyo bateau accoste kuna na port ya Mwanda. Donc, ba tata na biso bo bazalaka kuna, ba papa commissaire, ba papa masala, bazali kosala makambo ya dédouanement. Donc, basi babongisi makambo nyonso. Donc, lobi Capitaine wana na ba tata oyo bakendeki kuna bakokomela biso awa na Nkamba baya kokutana na bino. Processus ya bateau nionso papa eza na maboko na bino. Bosengaki na biso ba mama topesi bino papa eloko na bino yango wana ekomi ba mama oye! Ba mama mokili mobimba oye! Yango nde Tata Molimo Santo, Nzambe na biso, topesi nyonso na maboko na bino. Fete ya lobi, bobongisa. Bamama baza na nzela, baza koya. Komisa nzela mokuse. Longola mikakatano nyonso. Bana na yo nyonso bakota, tosepelisa bino. Tosengi Papa kaka kimia. Mapamboli, longola ba malade na kati na ba mama na yo. Eloko nyonso yo kosenga kati na bango, bakopesa yo. Bozwi ezali epai na yo. Kimbangu mvwama, papa yo ozali mvwama. Eloko nyonso kosenga epai ya ba mama, bakopesa yo papa. Bongisela biso tosisi na komba Tata Mwana pe Molimo Santu. Amen. Est-ce que nasenga bien nasenga te? Nasenga sikoyo. Eloko nasengi ezali boye. Kuna lutendele bozongisa basoso. Ekozonga bien ekozonga te? Oyo bokosala eleka lisusu koleka makasi. Toyokani eh? Ingeta papa. Lokola tozwi bato, tozeli batata, tozeli batata, batata balobi ah mpo na nini tolobaki bien tolona soja masango mpe loso bato ntango koya tozwi bambisi tosangisi biloko nyonso fo ezala bio tobokola basoso bangombe bameme bantaba biloko nyonso mabe to malamu sikoyo ngai motema na ngai ekiti.